L'histoire des jeux na deki na TV la championne à moi na ngai na boma na mbeli lelo nazo kufa na mbeli mama na ndenge ni la championne à moni sabo kilo na ngai longola boye bwaka lelo moi c'est mwana na ngai azo moni sangai li felo na ndako na na poto lelo nazo mona pasi boye longola boye bwaka na ndako mwana nga na boti lelo na komi mama bokilo. Hier, nazalaki mwasi ya mwana. Boyoka témoignage na ngai, po boyeba na kobongisa bisaleli. Nyo se futa maka awa na se. Na lola te kaka na mokili ya Nzambe. Bandeko. Hey! Mama na bisa lobi, aboma na mbeli lelo azo kufa na mbeli. Anyokola ka bokilo na ye lelo yenda za konyokwama. Toyoka histoire juste après générique tokutani. Femme africaine, ya kakota la mama Denise Lady de Bundes. Aye na ba super ya original. Bande ko eza super lembate me super wax. Ya solo solo ya original. Ba mai ya ndenge na ndenge, ba agwe ya ndenge na ndenge, ba delo ya ndenge na ndenge, ba wata ya ndenge na ndenge. Ya ya benga. Soko monyo esepelisio ya ya benga. Ko zanga li puta ya super. Atanke femme africaine eza lokola mundela zangi pantalon na ndaku. Ndeko mama. Mwasa indien la tar lokola indienne. Mwasa mundima la tar lokola mundibu. Bongo mwasa africaine akola talolenge nini mama. He. Tobeli ba femme sans complexe. Benga mama. Ma Denise Lady, eza na 100 euros ya pamba ko tindela yo tina ndako. Opesika 100 euros ko super e komelo na ndako. Ya boye bazi wapi ya ya. Ata ozana ba super ya ya babaki saka kaka. Ba ma eze bele mo ya ko tanyo swa eza te benga mama Denise Lady ako salani na ko tindelo ba photo. Pri ya bien abuki mbongo. Mama Denise Lady mama. So ko tie ata o postile mama pona ba super ndongo buki mbongo facilite ba mama. Ngai la championne mama na ko voté yo en tant que député ya ba super o député ya ba super ba lobby mama Denise l'a dit donc voilà so ebenga solo la okoza la déçue. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne notre m'a dit Diki na donné quand on était la kema fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na ba abonné nyo sur Diki na TV. Partout dans le monde, ici Kabozali. Et je dis bienvenue à ma nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille. Je parle. On parle de tout et de rien. Sans oublier les sponsors officiels de Kina TV. Mon vieux Benz Benzola. Et là, je vois Kimima Keneshi de Pana. Bana ya Congo. Bana tous les cinq continents. Maman Abisa Lubia. Boma kana mbeli. Les lois au pouf na mbeli. Boyoka lisolo. Alobi mwana beta lisolo nangai. Avec peine. Avec beaucoup de douleur. Lobi nazalaki. Belle fille. Moi si ya mwana. Lelo nakomi. Mama ya mobali. Mama bokilo. La championne. Nabalaka ni bala. Nabalaka ni bala mobali nanga. Papa ya bana. Muluba. Ndenge ka toyoka katobandai koyoka na tangu na biso ya ba mama ke ekolo oyo atandenge nini suka suke fa bala ka mwasi ekolo na ye atanke mutu na kome kotambola na kubanga atanke mutu mwa kubanga izalaki ekozala ndenge nini ngai naza mwana mboka te naza kinwasi na ya kokabola mobali pona bali mobala muluba suka suka kulinga kaka bala nani aye bana kubala mwasi ekolo na ye. Tout un problème la championne. Mobali na ngai, autaka intérieur, ayaka otanga na université, tanga na tanga tanga na université, musala pe à l'époque, ya mwa malamu ezalaki. Mwa ko banga ezalaki mais to bande ko vivre comme il faut. Na boti bana, mokili tozo tala yango ndenge, ezo tambola.
Mama bo kilo na ngai. Oya botoli nga mobali. A bota bana 13. 13 enfants. 13. Bana 13. Donc, mama bo kilo penza a bota. Donc, mobali na ngai zali. Ba oya suka suka. Donc, na sima mobali na ngai zakana ba leki mi bali. Donc, ba oya suka suka. Donc, a sa 11e enfant. Bandeko, même si bande ko bote, pour bande ko bote avant. Rota la pe bwa bande ko bote nena 15 ans. Abando bote nan 15 ans, nan 30 ans, 6 ko bote ba nene nyo so 13, a 6. Alubi la championne. Mobali nan gata mwa si tase komi ko fanda, mwa makambu mwa savabu, mwa nipenda ko mwa espase tu, espase tu, alubi ke te mama ya ko pema na Kinshasa. Tango mobala lobi bongo la championa na bandu ko panda sango e pa baninga na fami pe pa ba yayo si babalaki na fami na ngaba bi mama bo kilo no nda za ko yawana yeba tanga ko ya ko kuta situation ya mwana nene ngezali akolinga kaka mwana ne abala ekolo kaka ya bango akolinga mwana na ya bala ekolo kaka ya bango la championa avant na fanda na mama bo kilo na ngamo tema na ngese yinaki avant d'approcher maman Bokilo nanga motema nangi seyinaki donc na se prépara qu'en conséquence ndenge na ko nyokola e na sala tout de sorte qu'il a se sentir bienvenue pour azonga au fur et à mesure ko umelanga na ndako awa risque ezali sala nini aya ko sala nini ko zwela ngai mbanda aya ko pousser mobali nanga azwa mwasi ya ekolo na bango abala mwasa muluba la championa mutungi sipenza. À l'époque, ils arrivaient tant à bafoni. Monté mes coups, ma qui m'a monté na Monica ne vient jamais n'engage. Na rokokani bala bombanda, te ko tinda na sani, na tika bala n'engage. Na rokokati. Mobile a bongi si voyage à maman na bango. Merci mingi, boti langa ba j'aime s'il vous plaît. Boti langa ba j'aime tout bébé banaté. Relation va garder kango. Merci beaucoup pour na j'aime na yo. Merci vraiment, c'est gentil. Ah mobile a bongi si voyage à maman na bango. Bala bongi si voyage à maman. Maman yakate aye. Maman yakate aye. La championa. Vraiment. Ngayi esi na desida ki ko yina bukilo na nga. Esi na desida ki ko yina ye. La championa. Maman pe sa kola ki. A kola ki kame. Talaka mou bali na ngayi. 11e enfant à Bali à Boti donc il a tanga ki pe université et ça te ke wa Bali na ba 20 ans te atangi pe ba classe a silisipe moi musala ye à Bali à Boti mama ye ko ya donc mama sa kola ki kokola ya makasi te mais azala ki yo jeune mama te mais et ça pousse na ki na nzoto la championne mama bokilo na nga ye na ndako na nga kande na lobby et si na décida ki ke fona nyokola ye ah oui la championne na nyokola ki makasi. Na nyokola ki mama bokilo na ngai. Na bandenge nyonso. Na nde kolinga te bana na nga ba approcher ye. Po soki ba approcher ya kozala vraiment à l'aise. Mama bokilo na ngai muta ba fofa minene. Je fais des sortes penda ki atonda kate. La championne, on pouvait voir la différence. Tant que maman ou ta kimboka, na tanga yena kishasa, mouna, maman diminue, wala nga mo, kasi conjecture à Kinshasa. C'est normal. La championne na diminué la ye doza fofo. Po nyo so to wana fanda lezi te. Po so ka fanda lezi. A fanda lezi a roya ko zwe la nga imbanda tinda mwana na balaka mwa si ya mno kwa mboka. La championne vraiment a ou lo banga avec beaucoup de regret. Na tika la ki nanga ko mwana te ki mama wana zala peut-être matata. A zala ki mama moko kimia. Azo linga ko solo la nangai, azo ye bisangai ya neti babiloko, mouni neti loko yo boye, na mouno kamboka na bangeza boye, po mbali nga pande ko linga mwa babiloko, ya mouno kamboka, neti zo lamba babiloko na balumba lumba etu, azo ye bisanga bakombo wanake, oyo babenga ngo chulu abeni, oyo boso ko lingo lamba mutu antaba mutu ambuji, ozong si boye, mama ukila ande ko lakisanga mwa babiloka mikimki, nga siko tango o lakisanga bungu la championa, o liye na sepira na wabaka oyoyo. Oyoyo, lokola. Azo mwona kenazana mwa ba manke ba kompreyasi ya mwona kuna bango. Suka suka po mwote maneza la kimia. Ifoka kaka mwa anea bala mwa sa mwuba. La championa na sera li sosu. Na sera vraiment. Donke relasyon yangana izalaika ndengwana. So mbali nga yende mwa ba sambla.
Mais des fois, pendant que je que maman Azo est dans la chambre. Azo est dans la chambre. Azo est là. La chambre est bonne. Je vais te faire des détails pour ma cambo en andé au salaï. Azo est là. Azo est là, penza. Ou ka maman konaza ko lela. Asala kinde kaka pona nga la championne. Po mouti manangeza deja ko beba. Mama tanga mouni maltraitant se le ki. Ba no bazala ki na ki chasa par rapport ya ba no ba bo. Oh yeah, bota ki. Bazala ki penja na vi penja. Ya stable teke mwa moyen. O kou yuko zwa maman ou fan disen andaku. Et touti. Ba no ou fouti la ka lem sou ba studio. Chambre salon de chambre na ba na bango. Donc kaka kaka tala ka balou bande ba bota ka bota ki bele. Donc ya espace zala ki penja te. Donc mwa nan nga inde. Mou bali nan nga inde pardon zala ki na moi hein moi vie à moi ça va la championne donc bo kilo comme ko senga moi nae azong mobali nanga lobiki te maman il faut paiement aux ana bana te kuna isa na bakoli donc yo il faut paiement awa awa makamnyo su ezali pembeni pembeni il faut paiement ou kende kuna na mboka ko sala nini maman lobiki te na kende ko fanda na bana msusu baza kuna na mesen nanga na mboka awa na zo mesana te la championne nzoka nzoka monyokoli monyokoli la championne ngana ande ko balusati ampoule ya mama bokilo na kata chambre poza la ka molili poza la ka molili donc na linko chaya lesité donc na kata chambre ko obalusi ah mais ampoule ba uti ko somba ka kala mingi te eza okufa te la championne eza okufa te tangu ya fandi ko nazo sokana mwana na koti na chambre na balusi pona buto wana tant que tu recoutes à poto lala, l'aime sous moutarolinga bimate, bana bazeno mike, moutarolinga bimate, akendo somba mpol, ninga ni mobal nanga, ah, mama lala ka bongo lobi. Njoka nga inde na balusi mpol. Nga inde na balusi mpol la championne. Na salama kambo. Na salama kambo. Babi loko moussous na ebi ke mama bokila ande ko linga te, na ko lamba. Na hibi kete alinga kangote. Nungu hibi pende kete. Tango ola mbaga oli yango na pasi. Uwe akulia yango. Nyusu wana kapona nyoko la ye. La championa. Nungu inga zalaki belle fille. Nungu na kumi belle mère. Nazo beta pona bino ba anangai. Bo sala bo zobo ngana sala kite. Ba konsey ya mabe ko ute pa ba ninga. Ba konsey ya mabe. Yango anande tinda ki ngana sala bongwe pa ya mamo ya bote li nga mobali. Lelo nga moko na poto na zo vivre meme probleme. Mwasa mwana ko sala nga bolongo la bwaka. Na ebili kambo na sali ete. Yango na lubina yebi sabino bana na ngaye. Nyo se futa maka wana se. Bozo yoka Nyo se futa maka wana se. Ko sala mabe na mokiliza na tina te. Tika nzamba bundela yo. Ata mama wana za mabe. Tika nzamba bundela yo. Ko luka to mi bundisa yo moko mi pesa. O mi pesa position moko boy. O bunda kona libala na yo te. Yangona yena temwanya yo beta. Le msusu mwana moko. Ozo nyukola. Bokilo na yo. Lelo. Lobi yo pe ozara bokilo. O kanye ndoki. Lobi yo pe bako kanga yo ndoki. Lobi pe yo bako kanga yo ndoki. La championne mama bokila komi ko lilela mwana na ya lobi fazonga kak. Na bi atika mama mama kende na ya zo kokana ye awate. Apesi nga imbongo na sombela mama biloko na kati yango pe na katikati. Na kati yango na katikati. Na sombela ba biloko na ye ya mike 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 mike. Par rapport mbongo mwana na pisaki nga na kati. Tanga zo bongisa biloko mwana na koti kuna na chambre. Asolo na mama. Ah. Mais yo sumbi boete. O sumbi boete te. Mais kasi biloko eze bele. Eza pende bele. La championa mama bokilo nanga andai olingo bomela nga moto. Mama bokilo nanga andai kolingo bomela nga yu moto. Nengeza nakata moto. Ayele msuti 12 heures. Mama na aliete. Ako funda pete. Mela msusu moto. Nda koya koye bisa ye. Bana bande kone. Ah. Papa, na yaka juu moko boe koko timidi, na naliaka te, la championa, na muni saka ye pasi. Bokilo na nga lingaka tite, ya lingaka zola mkamba mwona fufu. Ata biloko ilala kina opese te, ifo na tournise, donko mwona peleke mkolo, ako mko chanje position ya, ako mko chanje ba position, nzaleba, niko swaye, mena ezo sala nga bie, nyo sotuwa na kapwa umela te, na zo pesa bino temwanyaji na nga pasi na motemu. Ndengo lubaka. Esika moninga zinda, bino bana bo zinda te. Ngayi mama na bino na zinda ki wana.
pour peut-être na kozanga conseil mais na ko pesa bino conseil bo zindate pour le na za ko futa yango le lu na zo futa mabe onga na salaki la championne mama bo kilo na ngai azalaki pe songi songi te ko funda ki te papa te abanda ki ko comprendre la musoki kinchase za nga pasi azalaki mama moko boboto menga deja na nomo na kake yenda ko ya ko tisa ngai moi si musu na kata ndako awa po baluba côté basi mi balé misat na époque na biso la championne ezalaki lo pang momo na basi mi balé ba fandi bande ka mobali na ngai pe okutu azalata na makoki kutu ya mukie kaka oyo kazala na basi mi balé musu azalaka na njili musu azalaka na kingasani eba na kibongo ngana bi ya ngai nalingi makambo wana te nzoka mobali na ngai sali quand même un peu civilisé a comprendre ki vi na ndenge na ye alinga ki na makambo wana te mutu na mutu ata bokoli libota moko me mutu na mutu azana ndenge na ya komone la vie la championa mama bokilo akendaka te mama bokilo ake bambanda oyo msusu batikalaka kuna na nini na mboka na bango tango bayaki kishasa la championa mama wana kenda kopesela nga témoignage ya malamu na sombela kae mafuta moko ya belle boy ya l'époque ezalaka na bidon bidon moko penda basimba kaboye abande kona kisabate ute pa ya mwasa mwana nsoro baona kiluba e ute pa ya mwasa mwana e ute pa ya mwasa mwana babiloko yo ya mike mike na sombela kie akenda kolakisa témoigna kombo na ngana ndenga malamu ta kuna soyo kangi pambana na bi ya solo bie a témoigna kombo na yo penza ke batu koto ba ye biote aloba penda bolamu bofanda ki bie obanda ko kipe la champion na ngamo na yo ka capabilité na bi e mais ala kindengwa na te e pourtant ko repe ko loba mabena nga pona nyokola ki Ayebi kina ande ko nyokola ye. Aza mamo isa kola ki akomprena ki na evi kole kangaye. Ayebi. Na yeko yeba na sima ki azala ki mama moko malamu. Na yeko yeba na sima la champion. Aza mama bokilo eme epa ya basi ya bana na ye. Ya linga kabuzo bati. Alinga kabuzo bati tangande ko kola azala ki mwasi matata. Yeko likambwa mbanda ko yebi sa ye yangote. Nde mbana nanga zo yipisanga lobi eh nga mobali na ngai akenda ko sente moi jeune fille kuna na mboka ba ya kotikela nga jeune fille na ndaku talaka biso nde tozaka na respect okotelemela mobali na otoloba kete na lingi mwasi o awate mama bokilo na nga nda ya kobengana mwana wana alobe sika bande kokuta na mobali za kosala chindumba bokende kokuta na kuna awate awa ezali ndako na ye soki ye mobala za makuta akenda zwila yo ndako awa te la championa mama wana onga na nyokola nde abengana jeune fille wana na ndako ya yambanda na ngai na yoka soni na lobi nzambe okazion mosusu ekoyoka oya te na bongisa okazion mpe tikala koya lisu te ke mama bokilo azonga lisu Kinshasa la championa mama bango mama batakufa na ye bana bazo kola, lobina zala ki jene, lelo na komi mama koko, lelo na komi ndoki, nasuki ya pembe, masuba pe hemo keza ko bima, oyo, pasi na motema, bo salo ngana sala kiti. Bo salo ngana sala kiti la championa, na bano na boti, nzamba pambola ki moko ya mobali, ake mokili ya poto, abali aboti alobike te mama yaka ofuta tanyongwa misu omona ta komona pamba poto ndenge zalaka lolenge mobali nanga bengisaka mama na ye na Kinshasa ke mama ya kopemisa nzoto lolenge mwana nanga ya bengisinga mwana nanga yi la championa ava kende poto bo jenese ka ndenge zalaka, atika la kiko sente mwana batu. Tanga sente mwana batu, ba yeko tika mwana, mwana ana bota na maboko na ngai. Na zalaka na mwasa mwana, na koko na ngai na maboko. Mwana tangu ya kei, poto, poto zana makambo ebele, mwaka ndoye pisanga mama, ba realita poto yoko ye bate. Tala boye. Ndengai mkolo moko natuna mwana na lobi mwasi oyotikela ngawa boy mwana batu otikie pe bambula sala obala ye po boye malamu te mwana nzoka mwasi ya mwana zalaki wana pembeni ngai na yebite naza mama moboti
mwasi oya tikaki na ndako aza pe mwana bato na kanga ete bambule bele aza mwasi fwa bala continue vina ye nde na tuna kikaka mwana oya ngai mwasi oyo tikelinga awa kasi eza ndenge nini position eza ndenge nini njoka mwasi ya mwana akangelanga kanda na motema ke ngai na lingi mwati mobali na ya bala kaka mwaso ya tika na Kinshasa epota nga na yeba kiteke mwana nga ya mobali azobima deja na mwasi mususu te na rapela ki kaka ke mwaso yo tika awa mwano ya bato awa boye ko kangela ye mikolo te aza mwasi otika ki ye o pense pe ko ya ko bala ye ene pa ya mwasa mwane kota wana nga na yeba kate la champion mwana na nga ya pambola makate apambola lui mama yaka kopemisa nzoto la champion na komi poto na ndaka mwana na komi poto esika ndeko te na komi poto esika nazata na mwana mususu te na koyeko kende ko kimata mkolo moko na kimata lifelo nga naza ko vivre la champion ya mwana na ngai pasi na motema naza koloba lobi nazalaki belle fille lelo na komi mama bokilo lelo na komi belle mère lobi ngande na yambaki mama ya mobali na nga na ndako na ngai lelo ngande bayambenge pa ya mwasa mwana na ngai ah yango na ye kobetela bino lisolo mabe nyonso tosala kefuta makawa otyela nga bajeme bandeko partager histoire partager lisolo partager lisolo bandeko na nga lisolo ya pasi me lisolo eza koepesa mayele lisolo eza koedike juditisi ozoyoka makambo mingi abuka ozoyoka lelo toza ba belle fille lobi tokokoma ba belle mère alobi la champion na ye na ndaka mwana ey ey mwasi ya mwana alobi nga nalingaka ete na prefere rande mwasi ya Kinshasa makambo kaka mama makambo nayebi ndenge akoloba te ngai esi bakangi ngai ndoki awa na mboko ya poto naza lisusu mwana mokie te mwana esi nakoli kokanga masuba nazokokaka r nyonso tu te nazokokaka r nyonso tu te leta nalongaka kuna esika nazali surtu soki moto aza na toilette aza kosokola nte nini mwana okomona kaka masuba etangi ngai ata nalingi te na koyebisa mwasa mwana mama nga moko na kopangusa nasali na nkote ezali kama eza aksida nazokoka lisusu kokanga masuba te ndoki oye koloka ngai oye kosala nga mabe bana mabe nyonso tokosalaka lelo na kofuta masumu epa mwana onga na boti lelo na kofuta masumu epa mwasi ya mwana na ngai yango nalobi bana na ngai boyoka mabe onga mama na bino nasalaka ntango nazalaka jeune fille ntango nazalaka na makasi na nzoto ntango mpe namonaka mama mobali na ngai yendaye kobebisela nga makambo na nga akozwa bana na ye akokota na bango na chambre na koyoka me yo ozokota na bana na chambre chambre eza kuna bazolala na mama likamo te nalingi te nakoma komona bana bakoma na mobulu moko malamu te depuis mama ya nakoma komona bana na nga bakoma na mobulu moko malamu te nakoma komona barapport ekoma koya na classe nga nayebi bondoki te la champion nayebi bondoki te meza masumu nga nasala nde nazofuta na boma na mbeli azobomanga pe na mbeli ntango bozosala mabe boyebaka kete lobi ekozala pe yo na boma na mbeli lelo bakobomanga na mbeli mwasa mwana ngai naye benda bika mama benda bika nakangamakaka na chambre nakangamaka na chambre na kofanda na salon ndenge nini ntango nafandaka naokangama na chambre namonaka kaka elili ya mobali na ngai mama ya mobali na ngai namonaka nde nazomata nakende obalusa mpule mpo mwinde pela te nazomona baakte onga nasalaki mama ya bombani na ngai yango wana nde esalakaki nalela naolela te mpona pasi o mwasi ya mwana azosala me nazolela mpona mabeo nasalaki mama ya mobali na ngai nayoki pasi onga nayokisaki ye soki bakendaka kosenga ta bolimbisi na boweyi nalingaki nasala yango
Soki na keba kenda kako senga tabo limbisi. Nelonga nandaka mwana. Na zolo baka papa papa papa. Na lingi makelele te. Mwana pata kwa mwana ke. Mwasi na yaza malamu te pona ngayi. Azo bomba te. Azo bomba te. Ya linga kangayi. Ya linga kangayi te. Alinga kande mwaso ya Kinshasa. Kuna bonga ye nandako na nko sala ni. Oh. Nana yebi soka linga ka mwasa Kinshasa. Eh? Nana yebi soka linga. Bo mkolo tofanda kawana. Yoka kama manda zolo bate mama. Oza pe mama oza na bana. Batike la kanga mwati. Mwana ya batu. Oyo ye a sentaki. Na zalaki obiji na ye bakuna sitasyo za ndenge nini. Na kwa yoko pone la ye mwasi te. Ponga ba pone la nga mobali te. Meloko la mama moboti. Na bota ki pe basi. Kete mwana ya batu afandi awa eh, asali bambula. Sikoye za ndenge nini. Yaka kubala mwana batu. Na ye baki teke ye sakumaki na mwasi mususu. La championa. Na pesi explikasyon wana ndenge nyoso me asi. Adesida ko inangana motema na ye. Nazo lela na zonga lokwa la bokilo na nga ndeko lela ko zonga mboka. Na lobi papa zongi sangai na zonga. Nazo kokate. Komona boye. Nazo kokate. Nazo kokate. Nazo kokate. Pasi na motema la championa. Esi na koli. Na kokali suko kanga masuba te. Na kukali suko kanga masuba te na ebite za peko banga. Soki za nini, ata kuna na Kinshasa za laki boete. Ata kuna na Kinshasa za laki boete. Nazo koka peko lata babiloko ya minene minene bazo pesa ngayi wana te. Nazo koka te. Nazo koka te. Nazo koka kolata babiloko wana minene minene wana te. Nazo koka te. Me nazo oblige. Po soki na subi la championa. Soki na subi ya bake mwana na ngana mwasi ni bako suwa na tapa nda in semenu pona ngayi. Bako suwa na tapa nda in semenu pona nga ponga ndoki. Naza ko suba. Ah, mama. Lobi ngayi na neko kukanga masuba. Lokola yo. Lobi ngayi nazalaki na mjoto ya makasi ya kukima mbangu kende na toilet. Kozela pe muta sokola silisi sana misubi ya nabilama. Melelo na ajo na kumi nango. Nzote yo kukwesi kukangate. Yango omona ngayi na misubeli. Meza teke pona zando ki. Pana na ngaya basi. Boye ba mabeo tosalaka. Toko futa ka yango. Nga nilona ufuta mabeo wana nandaka mwana na nga. Nilona ufuta mabeo bandeko. Mama na bisa olela. Mama zo pesa li solo. Aho ezateke bandeko. Naluka. Na, bo, pardon. Bo komprendra malamu. Mama zo lelate po mwa sa mwana o nyokole. Me azo revivre seno ya salaka mama bokilo na ye. Tanga wotaka mboka. C'est vrai. Pa bokilo. Ah. E a moko zo kanetyo kalinga ye. Na mafuta huye d'olive te men na mafuta mbila. Po huye d'olive de fwe kosa nete zo tokisa. Neto kalinga na mafuta mbila penza. Hmm? E a moko mwana mute meso kaka. Eh mon koba bokilo, c'est vrai ya bala mo bazali, neti mama pesi li solabi mama ya mobali na ye, mama ya bato. Azalaki na ye, na mutema mabete, nga inde kubanga na nga kibaya kuzwela nga imbanda, ayo kupesa mwa ne konse ya bala mwa sami bali ya mwana kwa mboka, nde na maltretaki, lelo nga mwako zo vivre. Na ebisi mwana na zonga, mwana lobi mama, kanga motema ozwa mukanda soko zwi mukanda ba demanche za deja en cours okoyebaka kokenda kozunga kana yo okoyebaka mundela koyebaka te eza na mutu moko intel na mboka oyo zela makambo na yeko ma ordre kanga motema mama kanga kaka motema na lobite na okende kosenga na zonga na kende kosenga na zonga. Na kukufa te na zana bezwa mikanda te. Ya mboka ona kukende na ngo wapi. O mama, o ya kutala kangata na bakoko na yu. Bakoko balingi penda te na pusana. Apa mwano ya mobali na nga ya mwasi wana. Ye ata mama na yako gangele ndenge nini. Ako ya mami, mami, babizu dongu. Yenda sala kange sengo. Yenda sala kange sengo. Ndo ina ngai. Ndoi na ngai. Na benga epe ndoi te. Ata mobali na ye. Abenga mwana na ena kumbwa mama na ye te. Tout un problème.
kubenga na kombo wana te meza poste non na ye o ba pesi nga indoyi la champion na mwana na ngai pasi na motema bobosa na te nga na bosa na ki yango na moneka ke bana na ba kozala mikie vina bango mobimba na bosa na ke mobali na nga pa uta ki mwana na ndaka baboti nyoso to sala kana se oyo to kufuta yango le msuzu mwasi na mwana na ngai akoki kozwa libaku ya koyoka lisolo oyo akoki kozwa libaku ya koyoka lisolo oyo nyoso to sala kana se efuta makana se to kufuta ngo sika to kende te ona lolo bena lifelo te to kufuta ngo awa na mokili oya nzambe ngai ezalaki peut-être kobanga ezalaki peut-être conseil ya mabe mais oya mwasa mwana oyo osali mwa bambula mais ozomona motema mabe ezosila kaka te motema mabe ezosila kaka te na mawana pasi na motema na ngai naza ndoki te mais masuba ekoma kobima ngai di ya age mama aza na problème a lekage hein? Mama aza na problème a lekage liboso andako kolata bakoshi te si je peux dire bapampers o bapesaka bapersone age te mais elle est obligée parce que otala kaka ndako ya bato ndako ya bato soki pe alati pampers na ye asubeli yango il faut atia yango na chasse akende kobwaka atia na chasse akende kobwaka alobi mokolo moko awa boye nabelaki makasi nzoto ezalaki mpenza makasi te ya kobimaka mpona kokende kobwaka bakushi na ngai soni mpona koyebisa mwana na ngai ke abwakela ngai yango kobanga koyebisa ata bana ya mwana ke boye ya kokoma opesi bango kindoki osali bango boye nzoka nde ntango oza na barimi na bamboka na bino malili oyo ozoyoka solo te ndako ekoma na mwa solo ya masuba nde botaki lisusu probleme kindoki na ngai eyaki makasi nde mwana bi mama oloba ta na ngai te ozobombabomba bakushi nini bwato okangi na chasse ma ozomona teke mwa solo na bi te papa na koloba ndenge nini likambo ya soni na nde kozela nzoto ya makasi mpo ngai nakende kobwaka yango bana na ngai motema pasi mabe onga na sali onga na sala bokilo na ngai soki yo koyoka ngai oza lelo jeune fille nabondeli yo mama na bolingwa nzambe kosala yango te kosala yango te ata mama bokilo aza na mabe na ye zala na motema monene ya kosuporte ye lokola mama oyo aboti yo soki omoni ye lokola mama oyo aboti yo okobeta libaku te mais soki ozotala mama bokilo na yo lokola kaka mama ya mobali yango wana nde okobetaka libaku bana bofanda bien eloko ya yo eza ya yo mama moko te akolingaki apesa mwana na ye mpasi azala lelo mwasi olobi mwasi olobaki azala mama moko ya mayele te nakolinga jamais koboma libala ya mwana na ngai nayebaki nde te atanke mama moboti mwana atikalaki kosente mwana bato natikalaki na mwana bato na boyaki kokange bambula yango nalingaki nayeba position ya mwana ya kolongola mwana bato abala ye soki mpe te ayebisa ye verite lokola libala ezalaki te nazwaki courage ya koyebisa mwana bato verite yaya mpo te eza na makambo ebele mobali na oyo akenda kuna akomaosala bavi na ye yo mpe osoboti mwana mwana azali me kosala nini kozela mobali te soki mobali ayie amonani bala soki amonani te zela ntango akomonana kozela papa amonana yo te mpo ye kuna azosala vi na ye na championa naza mama nabokofanisa mwana bato 5 ans ntango nayebike mwasi nayebike mwana onga na boti aza deja na mwasi na ndako nakoki jamais kofandisa mwana bato na ndako jamais nakosala yango yango wana nde na ndako tya mwana na ngai mwa mosukusuke te mwasi oyo otikaki yanga otikela ngai awa eza ndenge nini nzoka yango nde memelanga probleme nzoka yango nde bokilo ayina ngai na esplika na monoko nyonso me adesida na ekaa koyina ngai bandeko mokili makambo ya solo mpenza ya solo je vous dis eza eloko moko
et comme il a gagné, si je peux dire, champion Azwa mwana na ngai ya liboso abengiye aye ayebi singa mpenza alobi mama pardon na bolingo ya nzambe. Tu vois lelo lobi pe ekozala yo. Je sais que ma mère elle est trop capricieuse, je le sais très bien, mais meka ko supporter parce que bien ya moni climat wana ça la rama be makasi climat moko glacier yo pe koto osala ki sakata no ya bomwasi mama pe kuna ko vivre na ndenge na epona ko loba kete ngai nde mama boye. Donc c'est un peu ça, c'est un peu ça er moko ba mama na biso bazala na mwa balolenge na bango moko boye omo na mama ya bosinga soka za na ndaku na nga o makole ko swate grand putain courage à collecter aspirateur à ressonger moi na e na batache ménagère mais soki ake na ndako moi na ne ya mobali wana kuna ko mkutala moi sa mwana na mitambi moi sa za salita za makasi na msalate talanda ku banda kienda ke ake msala tiki ndako boye tu mais na ndako moi si na ndako ya mwana na moi si au sala msala yango ba mama pe obino bolanda kangai to yeba na kubungisa parce que to luka ka ba problème moko inutile. Bande kongana mabo kilo na nga tokoma ba master. Tokoma vraiment ba master. Na benga ekoutu, ah, Sophie Neni. Tokoma ba master. Eh, po, omona ya moko, yo, wana ndako, eh, na yo, na boy père moko kilem soba konzangaye. Ça veut dire, moutou mouta ye ba place na ye. Mais comme nous les Africains, la raison du plus fort est toujours le meilleur. Donc, aux hommes, on a qu'à un étiquet, ce qui n'est pas une. Oh, hé, n'a vu maman? N'est-ce pas beaucoup, n'a vu maman? Non. Ce n'est pas seulement à moi venir chez toi chaque matin pour te demander, maman, comment tu t'es réveillée. Pas du tout. Tu peux le faire aussi. Parce que, nao bengo maman, chez nous, il n'y a pas de babo kiloté. Puis, c'est pas kassa, y'a maman, y'a mouba, y'a maman. Oh, bo kilo, y'a la kate, pas na biso. Cela veut dire tu es ma maman. Donc, tu es ma belle-mère, ma maman. Donc, il y a un devoir na part na nga moko boy. Non, il faut savoir donner, savoir prendre aussi. C'est vrai, moi j'ai ma façon de voir des choses. Toi aussi, tu as ta façon de voir des choses par rapport à Ndengo Koli et tout, moi aussi. Hein? Ça me fait énormément du bien quand tu me demandes que non, on est Ndenge Nini. On l'a moqué bien. Alors, tout n'a pas, on est barrezo et quoi? N'a bien, elle est le moment barrezo et ça y a. Ça me fait du bien. Ce n'est pas seulement à moi, on est à ma kambouakala. Et ça, ma kambouakala. Et je vous dis, ça a passé. Bisika nyon soto, au relais, kalemso. Ah, maman, yaka tozana ki sangani. On a champion, on a ah, on s'obengaye. Na lingi nangato ya kobiso ki. Omo ni maman, ma kambouasali, on a bien. Torosi, sangu, on est à ma kambouanabiso. Malgré moi, pas ma camboa, miki, miki, wana. Ah, maman, toi, en Angola, eh, ya, na, ya, na, nga, go, pe, misakuna. Ah, c'est un rabien, mais tant, go, ya, et comme, il soit problème. Mais, au fur et à mesure, bah, na, ba, au col, aux autres, comprendre, que, eh, lobby, nga, y, pe, na, au coma. Hé, hé, tout ça, la, ka, boulam. Parce que, on ne sait jamais. C'est ça, bande, qu'on a, nga, y. Ce n'est pas facile, maman, a, ko, bête, à, li, soula, ou, lé, là. Mama bokilo akufa kala. Mama zobeta di solo aza mkolo eh. Talaka mutu. Eh moko masuba zo kokate zo bima bo etu. Bo talaka. Donc c'est un peu ça. Ndeko mwa si soko zo atan ya kolanda kali solo. Nango mouni atake eza neti similaire. Mama kamboili kananda kuno. Sala lokwa mama ya bocho nda zo suba kandenge wana. Sala lokwa mama ya bocho nda zo suba kandenge wana. Loka eh. Mama bokilo, ata ko kende na ye, ma kende na ye sengu na mutema. Meka ko bongisa. Ma kende na ye sengu na mutema kete na yaki na ndaku ya mwana. C'est normal. Po mobali na ya sentaka mwana batu na Kinshasa. Atika mwasi na mwana epai na bango, ake poto ko luka. Mama koye bate ke vie a pote za rana ba circonstance na makambo nango ke mobali a komaka deja na mwasi. Pardon. Eza na mibali ebele.
aza déjà na bangagement ne me atika ka moi c'est pas na bango mama tuna ki kaka ndenge nini mais malheureusement yo yo ka ki conversation wana mais la ki c'était que mama bokilo alinga ki ote po ayeba ki même existence na yote alobi mwana na yeba ki atate ki moi mwana a komi na moi c'est mususu mama bata yeba ki asala ka devoir ne ya bo mama donc ndeko moi si zo esika ko limbisa mama na mama ya mobali na yo bo meka tant oyo asana nwana na tandazo zela mikanda na ye asala nini akende. Je sais que c'est pas facile. Ba maman na biso, surtout ba maman ya mibali na biso, ba mona raneti ke te yo tout la kinde mwana na ya ye ko balo na mawa. Ao se lelo ba caprice, c'est comme si ke te wane sika o kende te. Wasi. Bo tout na mwana ke te mwana. Demarche nini obeta ki pona kozwa mwana. Moi se demarche nini obeta ki. Ao ye biso. Le msu buka lo pango yo kansi zaka na mal. Njo ke zaka na maboka la champion. Yo ye bagate. Mais ba maman so mona kaneti ke tout là oyo mona na nganda bali yo mona nganda honoré yo yana biso na bala yo c'est pas facile ko fanda bato mi bali ce n'est pas facile je vous dis nga boku na ngato na ka ya oné ba réseau koyi atuna ka penda pom comme so mona la muki na yo nga za ka muntu hein ya esengo donc tu peux voir des fois quand je me réveille avec la fatigue quand je me réveille pas avec nini lelo ba réseau koyi za ya kokoyi bongo. Bozo mona, mwa babiloko wana, ya mike mike wana, tofandi na wa mama, tofandi na yo. Na koki perene, usuna la maka fumba, tenga na za mwanoa, mwasi yo zo konsiderenga, mwanoa, mwasi yebisanga, pourquoi yo ze la ke mwanoa ya polo bake, na liye malamu ten, posa koli ya fumba, uzeli mwanoa ya polo, mwani mwa babiloko wa mike mike, bota ka ben tese. Oui, bota ka ben tesel ya fe ya moto ya tititi mwa bablo ka mikimi kwa na soki mo bala ibi ko jera ngote izalara vraiment pasi. Bandeko biso champion tika biso e. Ake. A voyager akenda. Abi na oko kate klima oyo za trop glasi. Na oko kate. A voyager akenda. Donc voilà. Et sa situation moko ezaka difficile pour la mibali. Mais biso basi tolonga comprendre en côté. Mais maman langai, c'est vrai. Berreur isa humain, biso nyoso peut-être to sala ya minene netu, l'aime sou yote mais er moko pe molimo ya nkope soki côté lui ou linga penda ki te. Donc il est long lamba pondu lobi pondu lobi kuna pondu. Eh, on est vraiment estnine tant d'estomac, estomac, bâton sous bazara. Ce qui a un estomac, ce qui pondez à caoutchouté, ce qui a zoli en wepeli sa ki motema. Eh, mais n'a linga n'a pas pondu. Mais n'a pas pour ça la moi effort, y'a que la melope moi légumes moussousso. Mais tant mon limo ya kana et yaka, donc n'a lambika pondu peut-être n'a mon accompagnement moussousso, mais roulé en wo kaka. Pour l'em son alika, y'a ou bien tena moi, kouye sou bien tena moi, bouye bikaka. Mais pour ndundu kulia mais na kosa na ngapi mo effort mo liboke ya ndunda osali yango ikulongole lo côté mais ala kaka tant que mtu so mo limo wana ya nko ekoti ulonga peka na sala penko na lakse penda ki te ashengai donc c'est un peu ça nzamba sunga biso mama na sepeli mingi na témoignage na yo pesi mais une faute avouée et ça quand même déjà moitié pardonné merci. Na ebike, biso ba se bele o toza le lo ba belle fille toko eba na ko se retrouver pour na ko bongisa esika mabe ezali. Bandeko, aime partager ko zanga surtout ko s'abonner. Tokuta ni mbala sima na ba numéro mususu oyo ya kafu kafu. Ba numéro oyelengi. Live le lo na 20h30. Rendez-vous à ne pas manquer. Oyo peza live mais na ba weza première parce que je proclame ça mais live o no bo muna misu ya la championa monoko ya la championa bo muna ngai inane de plus ya vina ngai ndenge nina komi mukuli ndenge nina komi mbiaka ndenge nina nuni donc jour moko après l'anniversaire quoi inane de plus bandeko eh monoko yesu munene mbebo na ibita muni mbebo dimne bandeko donc voilà oloka monana donc na 20h30 live ezali to sala nito e bana ko solo la vraiment bande ko na ngai na lingi bino ya trop aimé partager kuzanga surtout ko sa bonete encore une fois de plus pardon
J'aime. Merci na bino nyon, surtout bino ba oyo. Vous allez connecter, oyo bolandi, isolo e bandeliti na suka. Vraiment, dame ba nako songa biso. Poto ye ba nako, to buka bolam. Yango soki to lingi, to buka bolam, to sala bolam. To kouta nimba la sima, c'était la vote la femme a pris des casquettes depuis la Suède. Bye bye. Tache TV et yena Suède na masolo ya sika kuno kokuta mama na biso afi milambo mama masolo autrement dit afisho kuno ko se retrouver théâtre zali politique musique masolo oyo esungaka na vie théâtre pona bino ba obolingaka politique pona ba obalingaka politique musique pona ba obalingaka musique ya ya awo ko se retrouver s'abonner liboke mama massivement okoza la décité awa moi ça m'a yele nda ko sala musala awa ezali la femme na taille S, moi si na li kukuma ya sexy, ya yo so yoka, sabone po yoka lo lenge ni li kukuma sexy zalaka, sabone massive, mali boke, moko zala de cité, afficho nde makambo, afficho oza danze. Hey,